Ceci fait à la fois la mapena no bonheur, nous sommes méritants pour les artistes continentaux. Mon nena lo baboye, Musu Batou, maman ça la émission. On comprend? Est-ce que vous comprenez? Nena lo baboye, va tomber ça la émission. Mais il faut pas ça la ngobina bien. Po, ngana ole ande finanga. Tema pasi oyesu, isala toninga mekela misonanga. Esala kanga motema pasi o zambela muyo yaya na ngai donc nalingaka ye mingi parce que ndovi na bino na star bon def azalaki mwana na kati ya libota def azalaki mwana po ata matanga eza oyoka kodia so ata ye te makotinda mbongo na ya contribution bon programme esalami nanu te tozela corps eya corps lokolo ezoya ba mikolo ba kovanda ba onde ba pesa programme. Fanny News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na kati ya Fanny News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na kati ya Fanny News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fille chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na kati ya Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na kati ya République démocratique du Congo et surtout na kati ya monde entier. Fanny Katalea fille chochocho ezaka ndembo kananga. Bon s'abonner massivement. Un mot, un message parce que hier ils étaient prévus corps à vieillard, mais jusqu'à tout ce que tout ça, ni trace, mais bien ils sont en aéroport qui est corps des Zoya, un message en balanda biso. Corps Zoya, corps c'est qui taki, biso pe ba bengi biso que ça déjà dans des qui prévu to comme aéroport mais to kete po to yibi que déjà Zoya awa. Ya on to ye kozela ngoka awa. Est-ce que vous avez une idée pourquoi corps lobby a quitté parce que c'était prévenu dans la mende ba annoncer que corps fallait hier. Bon, wana nde naza na idée na ngote. Naza na idée na ngote po naza mutakati te. Biso pe toza famille to ndai kozela ndenge bato nyonso ndai kozela subitement to muni kaka eyete. Ngoto zongaki to vandi tellement grand fonga na landa yenda kende ki Cameroun kozwa corps yenda zo na corps. Na ya Pierre na Chirac petit frère ya des fois avant dernier na bango baza elongo. Bon ils en n'est pas général. Nga naza leki ya defao mama na ngai na mama ya defao baza yana leki mama na nga abotami na mama ya defao tanga abotami mama na nga ndai ko mema defao ozomona donc asa penda yaya na ngai defao benga mama na nga mama leki. Comment au qui liwa ya général defao parce que général defao bela kité sibisma maman to ki sangoke général atiki biso comment ceux qui no liwa ya général ngai tango babingi bakomeni nga na WhatsApp ke pa ya mwana grand frère ayebisi nga ke def akufi na ndimaki yango te nayebisi ye kende moto ayebisi yenda kufa na place na ye ba mona fise ça va zana vérifier nandi ko vérifier na joie suite te to koti pe to lali to komba 2 heures ndeno kwa iko benga biso ke def akufi en tout cas ça ki biso passe makasi to lela ki 2 heures wana titongo to lala ki sute nde na pokwa na ngoto eko sanga na famille to vandi talaka nde ezalaka est-ce que stop c'est la maki bobite ke verse ko fena ni non to wana na ebité sanga maladie to yokité donc to yoka vie akufi voilà bala na biso partout dans le monde et ba beau souvenir ni au garder pour na papa Delph Delph aza yaya na ngai na yebi ke mama tanga kufa ka mama ko tanga kufa mbongo nga na utela transport na kisantu Delph mtapesa na yela tikine aza yaya na ngai
donc nalingaka ye mingi. Bon, def azalaki mwana na kati ya libota. Def azalaki mwana po ata matanga eza oyoka cotisation ata ye te makotinda mbongo na ya contribution. Et bandai kozanga te bandai koya. C'est ça. Le message ni rôle la sina bani soba landa biso programme déjà établi pour les londe to moniko rezoya. Bon, programme est salami nanu te tozela la korea, corps loko les oya, ba mikolo ba kovanda ba onde ba pesa programme. Oh, je suis là où on a voté la maladie, qui est dans ce débat, et ça la canne est pas si esalakanga motema pasi oyo soe biso letoninga mekela miso na ngai biso letoninga mekela miso na ngai motema ezoswa ezosala pasi moninga anga motema pasio sameranguya anga motema pasio anga motema pasi masia anga motema pasio sameranguya tango nakotala basa bikomba bakoluka bana basusu bakoboka banao esalakanga motema pasi oyo sue biso letoninga mekela miso na ngai biso letoninga mekela miso famille. Et puis na ba natif ya bagalois bana bumbu ngala za natif ya gal et puis na biso ba musicien donc ba tutu ba oyo bazawa vraiment merci na o bazate merci kaka to di ke mukolo yinda ba to ozala pena ebele donc nzamba osala grâce nzela kei merci beaucoup à Sali Pe Yamine na Tiki biso pe to tika na sima to continuer au tambola donc c'est ça quoi donc souvenir au garda pour na des faits général des FAO ba souvenir ezebele ngana pona yemba eza grâce à lui nazaki fan na yena no de débit ngana ndo yemba lo vie wana et lelo na komo yemba lo la ndenge na yemba ko ba cacher bima meto uta na ko yemba lo vie na puis lelo pe nazawa na kata 100 nazana mwa ndambu ya makila accent na ye ezanga na nzoto donc natambola nango grâce à Vénapso général des FAO donc c'est ça tout court quoi. Pour rappel aux amis ici à Ferrego là je suis de ouais Mathilde Golier relation ni faire azaki na des FAO vraiment les relations zaki XL XXXL vraiment relation Jésus de nuance na Vénapso Jésus de nuance na tozaki na Tanzanie sangota toziango tozaki na Mwanza toutaki Dar es Salaam tobetaki Miss Africa tokebeta na Mwanza sango yaki kuna Jésus de nuance azozonga poto alelaki na aéroport donc aza venaye oyo bazala na ye penza donc voilà la venaye pena les musiciens vocalement avié aux anangona amour scolaire amour ya bana to solola na mikanda chérie je t'adore tolata pete ya alliance tokokutana kaka na bavakanse tosolola ngana yo po tozala fiancé tokosenga kaka na baboti babenisa ndenge tomesana na namoure bolingo na yaki na yo susi bango na mateya kasi bokabwani epesi pasi epesi bwale na motema amour scolaire amour ya bana to solola na mikanda chérie je t'adore tolata pete ya alliance vraiment tout court quoi. Avant c'était prévu que Corée lobby hier mais Corée qui était en tant que musicien vous êtes informé que c'est un manque d'organisation de Corée qui bon nga na koloba manque d'organisation te na koloba pete ke basali mabe ou basali malamu wana nga na na eko juger te nga na landelaka internet tant on comprendre ka ke zo ya lelo on a tout le temps na YouTube
tant à comprendre que Ezoya ndé na s'apprêter na épée boy donc c'est ça. Jessie tango nazotala bana mitike bazolela esalaka ngai pasi mingi na motema. Halleluya. Tango nakotala bana mitike akolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi oyo Bisole toninga mekela biso na ngai Bisole toninga mekela miso na ngai Motema ezoswa ezosala pasi moninga Anga motema pasio Samera nguya Anga motema pasio Anga motema pasi masia Anga motema pasio Samera nguya Basa bikomba bakoluka bana basusu bakomwaka pasi esalaka nga motema bisole toninga mekela biso na ngai bisole toninga mekela miso na ngai motema ezoswa ezosala pasi moninga anga motema pasio samera nguya anga motema pasio anga motema pasi masia Anga motema pasio Samera nguya Tango nakotala basa bikomba bakoluka bana basusu bakomwaka bana esalaka nga motema pasi Yesu Bisole toninga mekela miso na ngai Bisole toninga mekela miso na ngai Motema ezoswa ezosala pasi moninga Anga motema pasio Samera nguya Anga motema pasio Anga motema pasi Nalabi Anga motema pasi Samera nguya Tango nakotala basa bikomba bakolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi Yesu esalaka nga motema pasi masia esalaka nga motema pasi Samera nguya Tango nakotala benosana boloko bakolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi Yesu esalaka nga motema pasi ngai esalaka nga motema pasi Samera nguya Jessie. Halleluya. Bien-aimé esalaka ngai motema pasi tango nazomona basi ya bikomba bazoluka bana basusu bazobwaka bana. Halleluya, halleluya. Mpona nini mokili esalema bongo? Halleluya, halleluya. Tango nakotala bana bitike bakolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi Yesu Bisole toninga mekela miso na ngai Bisole toninga mekela miso na ngai Motema ezoswa ezosala pasi moninga Anga motema pasio Samera nguya Anga motema pasio nakotala benosana boloko bakolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi Yesu esalaka nga motema pasi moninga
esalakanga motema pasi zamelanguya oh Jésus, alléluia. Bien-aimé, esalaka ngai motema pasi ntango nazomona basi ya bikomba bazoluka bana basusu bazobwaka bana. Alléluia, alléluia. Mpona nini mokili esalema bongo? Alléluia, alléluia. ntango nakotala bana bitike bakolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi Yesu misala tolinga meke na miso na ngai misala tolinga meke na miso na ngai motema ezoso ezosala pasi moninga anga motema pasi zamela moya anga motema pasi anga motema pasi naledi anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi bana bitike bakolela nana kolobela bango bana bitike bakolela anga motema pasi naledi anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi bailosana boloko nana kolobela bango masusu na baba masusu na bapita kotalika mona ngai kotalika mona ngai kotalika mona ngai kotalika mona ngai naledi anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi naledi anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi anga motema pasi kotalika mona ngai talalika mona ngai bailosana boloko nana kolobela bango basusu bakolala njala basusu bakobwaka bilei kotalika mona nga masiya kotalika mona ngai Yesu na ngai kotalika mona ngai naleli anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi ntango nakosala belosana boloko bakolela pasi mingi na mokili esalaka nga motema pasi Yesu esalaka nga motema pasi moninga esalaka nga motema pasi zamelanguya oh Jésus, alléluia. Bien-aimé, esalaka ngai motema pasi ntango nazomona basi ya bikomba bazoluka bana basusu bazobwaka bana. Alléluia, alléluia. Mpona nini mokili esalema bongo? Alléluia, alléluia. ntango nakotala bana bitike bakolela pasi mingi esalaka nga motema pasi Yesu misala tolinga meke na miso na ngai misala tolinga meke na miso na ngai motema ezoso ezosala pasi anga motema pasi anga motema pasi anga motema pasi naledi anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi bana bitike bakolela nana kolobela bango bana bitike bakolela anga motema pasi naledi anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi bailosana boloko nana kolobela bango masusu na baba masusu na bapita kotalika mona ngai kotalika mona ngai kotalika mona ngai kotalika mona ngai naleli anga motema pasi Yesu na ngai anga motema pasi naleli anga motema pasi Yesu
yesu na ngai anga motema pasi anga motema pasi kotaleka mona ngai talaleka mona ngai elosana boloko nalakolobela bango basusu bakolala njala basusu bakomboka bilei kotaleka mona nga masia kotaleka mona ngai oyesu na ngai pana bango tenga na sala papa chéri ana Paris biso representant na biso ye sege wana jideli wana riyo ye makam na bia papa yokana betela yo yokana lo bana yo Bana bino, na le pont, la bino, le pont et la bana bébé pondu, les bolami pondu. Moi, ça va pas papa chéri. Je parle que de papa chéri, je me limite là. Comme maintenant la orchestre, c'est pire, je n'ai pas à représenter mes hommes. Tu peux quitter? Ma porte-parole, toi, Kandé. Oh, Nabia, ce qui est le leadership, ok, dans Balobaka. Ambassadeur Azaïna Braza, Kassalova Makambo, Sidi à présidente. Ils ont obligé le leader Bayate. Tous on a besoin de là. Donc, nous voyons les Bembété, nous voyons le leader, non. Mais oui, mais Nalaye, tu n'as pas papa chez Simba, il faut quitter Piso. Osaka, attends, Yoka, papa, Nassala. Et puis, la bien sûr. Oui, quelle façon la ministre. Attends, à Paris, allez, on va sauter. Oh, merci. Osaka, Tozo Takine. Apparemment, tout le monde est vraiment organisation, unité dans le cadre de l'aéroport. Ceux qui te retardent à battre, qui m'invitent, est-ce que, et ça dit, il y a manque d'informations. Bolingi, organisation, Zandeni, toi, tu as connu, tu as un café, pourquoi on met la onde? Yomo, on l'a on a ministère BCBG. Mais quand on a représenté la maison mère Piroger à Zalia. Mais ça plus la portée. Namoni est-ce que biso moni leader, moni était à la poto. Ba polémique ne bien te faux. Polémique bien te. Yangana de moi boya makama internet. Pour la polémique. Via Koufi to de la vie. Mutu na mutu ayana tana yi. Biso to yana tana biso batu musupe bayana tana bango. Ala via ale ya biso gade ya batu nyonso tout. Donc clan wenge moko na bango pa na kati kuna vena biso Adolphe le Mingeza za na kati. Ayo le la vie na bango et puis ale puis rive ya tata. Po tata makambo ebela na sala ane wala na vie na EVDF yango no moni a se donner la peine ya royati na morgue. Papa Chérine a ebisaki ngai en tout cas yo la chef d'orchestre faut sangisa ba ninga na oboke ndeko na ndenga na zate po à Paris. Mais tant que ya bon mélomane na bino nion surtout ma fanatique ya la bonne musique ma fanatique tout au balingaka général de femmes. Bon a ezali message moko ya kolela kaka. Ya madilu na madilu ya kolela kaka donc ba fanatique na biso ba fanatique ya VDF ba fanatique ya ba mouvement nion surtout en tout cas programme jour en tout cas tout coûte na biso nion surtout on a cinquantenaire pour tous les laver to rendre ba dernier hommage. Merci donc vieux a donc mérité pour vieux na éviter na problème na mututé ala na mutu nion surtout bien akokuta nanga soli nanga makamnanga akuta na kakola soli na makamna ye akuta na rukula soli na rukule makamna ye donc ala ki vieux moko bien makasi bon nzambe kaninga sala kapo nzambe mutapesa nzambe muta azwaka donc toko lo balilo bate pona nzambe so
so tolai na nguya wana ya kozongisa VDF po tolembaki ye te posa ne ezalaki kaka nde to ngai tozongisa ye me comme ya makambo nzambe mpe nano asala eloko mabe te donc nzambe azwa lokumu kaka. Merci. Voilà. Déjà problème pour abongisa avion pour kende est-ce que libulu cercueil le makambo etikali koleka na kimia. Non. Mère nanga auto ka ministre auti oloba ona ministre environnement auto loba. Oya lobby. Na le wa contredire te. Oya lobby c'est que makambo tout est bien. Des ordres des ati. Donc nga bina na le wa loba te pour ministre c'est lobby. Tokozala te à lobby apesi programme ministre apesi programme bien que René Gozala boye ngaza pire petit ya général de FAO naza pire petit et puis père nangai musicalement est-ce que vous comprenez? Voilà donc naebi que Mamouté za dans les bons pour mokonzi ya mboka gouvernement affrété jet toto za général citoyen donc toye boye toya na morgawa ministre pas lobby que non René ezali souci pene ya yo ezali souci faut à la fois la mapena no bonheur nous fa méritant po az artiste continental monde na lo baboye musu batu maman ça la ngaba émission on comprend est-ce que vous la émission mais faut pas ça la bien po ngana ole ande finanga oui la vie mais polémique koti ba misa mingi kamenga ke yo bazo bimisa kamenga kenga mais kamenga fa ma pas président orchestre je n'ai de FAO ngai je n'ai de kasengo na zo ba musicien o ba bazo le lana biso merci ba o ba terme sur tanto contre-temps musu to mona bango na morgue balati ba costume baye musu bosco do sande subino yo sabiso papa yo okufate to batona ba okufate yo songa na ndeni bonga na odaye njo yo po odaye ba mpe odaye gati en tout cas na éviter biso dole la rafia daye musu tanto ba contre-temps bazana ba calendrier na bango to contredire pe batute na nenga tampenza to contredire batute po bazana ba programme na bango baso na lobby aux la mabe mingi na ole la rage générale te ezala rebelle oso wana Congo oso wana mboka merci beaucoup oso wana Congo ah te lokuta tolala un d'abord tolala ina na aéroport tolala kiwana parce que programme est en retard to komi Douala 1h30 à vol et puis to komi déjà corps la déjà na aéroport et puis biso to bimaki te tsaka na tarmac nde ba pesi biso corps nde to yena ba ibe bembete ba msipa ba daina mo ba tout que tant que ça la yé ko ya na e azali to yena ibena en tout cas merci beaucoup balela na bonheur nyonso surtout pour aza général de FAO il faut balela na bonheur nyonso surtout ya onga ngana loba car monsieur sur la bible monsieur tanto mabe na bi bien te merci beaucoup bobo so na Congo ouais question beaucoup. Ok maman, il n'y a pas de polémique au monde à Batunios. Non. Madame, je suis vraiment... C'est pas facile quoi, c'est pas facile. Donc tout le monde va venir. Hein madame, sorry vraiment, sorry. Vous avez un livre, vous liez vraiment, expression dans les anonymes. La personne dans les anonymes, quand il y a un artiste, il y a un Nzembo. Merci hein. Adolphe Dominguez au côté studio, c'est les chansons, la habité idée où on a des façons c'est les chansons. Non mais on a un grand frère là-bas. Japonais balelaki kaka na kimono hein. Donc sa père balelaki kaka na bilamba quoi. Donc ça vient na ngai vraiment il fallait qu'on aille mbaye quoi. Talara j'ai beaucoup la kenda tikeli nga charge. Des fois qui a tikeli nga charge musiko faut mango et que kufa te faut qu'on a beta. Ota bazili.
Voilà. Donc vraiment, tous allés quoi. Moi, cache-nez pour battre belé, bah il des Jésus. Mais vous êtes belé, bon. Si vous pensez en corona. Vous êtes belé, non. Il faut cacher. Bon. Adolphe deux années on a un cinquantenaire, on a un général d'effort. Alors moi message je vous repère ça dans la partie c'est mission na biso les autres toujours perdre pays ba terminer na éviter message de repère ça entre bino. Non, ngai nazaka na lomango vie beaucoup la bisanga. Tata, faut bozala ini. Yango na kanga. Donc faut biso artiste tous à la ini, tous à la bomoko. Pour ça tous à bomoko. Donc il y en avant quoi. Merci beaucoup. Merci. Merci, Adolphe. Katalia News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Katalia News TV, wapi place au boko zala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny Katalia News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Katalia News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalia fille chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na Katia Fanny Katalia News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalia fille chochocho ezakandembo kananga. Bon s'abonner massivement.